Batata, bamama, bandeko, yamboka Congo. Oyebi ke mikolo, eleki mwa mikolo, na meseni sika kotinde la bino, mwa ba message ya ba reflection pa na makamboze kole kanamboka na biso via newsletter. Pona koka kotouche bino directement. Me zali mbala ya liboso, na sala yango, na français, pe na lingala, Paul ezali na importance ya sujet oyo na lingi kosola na bino lelo. Ezali koyanola na mituna ebele na yoki bato bazali kotuna pe balingi koyeba soki résistance congolaise pe soki ngai moko tozali kolan tozali kosunga oyo peuple azali ko senga na fayulu ou bien tozali indifférent. Lelonde na kuna lobi na yebisabino, polele pongai na sala kamakambo na kukute. Position na biso ezali clair, tozali ko sunga Martin Fayulu. Me na lingi na yebisabino na condition nini biso tozali ko sunga na yango Martin Fayulu. Ezali bisungela sungela te. Tozali ko sungaye dans une condition et dans une direction. Toyo kana malamu. Parce que na ebitumba oyo ya mboka, oyo tozali na yango, bandeko na ngai, batu ebele bazali ko memangai na ba deba oyo etali ngai te. Batu oyo baze ko wela ka pouvoir, batu oyo bazo kende ko wela mbongo, toko manaino, mbala oyo ze ngala na biso, tika biso toli ya naino, etali honore mbandate. Parce que tango ngai na pesa kibino le 10 raisons, le 6 juin 2004, tango na zongeli ke na banda combat politique, na yebisa kibino pona nini na zongeli combat politique. Ezali pona mabele ya bakoko na ngai pe ya bakoko na bino ya bakoko na biso oyo bakamati soko zongeli ngai finga ngai oyo zaraki na mubutu oliaki na mubutu tango mubutu azaraki to welaki mkubate la mabele na biso mubutu azaraki na bambeba ebele Kasavubu azaraki na bambeba ebele, Lumumba azaraki na bambeba ebele, me eloko oyo tukutala na mosala mutu aze kusala, mutu akoze aze na mabongi, azali pe na mbeba. Oyo ngai na bundaki na yango pembeni ya mubutu na yebi ke Zair ezaraki mboka ya lokumu, ezaraki mboka oyo boye mopaya. Voisin moko asakanaki na yango te, bana Zair ata oze na nzala na kati ya ndako ya tata na yo, me oze na bosomi na kati ya mabele pe na ndako ya tata na yo. Lelo oyo boye babotoli biso ndako ya tata na biso, tokomi lokola bashege, ngai bitumba na ngai ezali ko bunda po to zongela mabele ya bakoko na biso to tika bapaya bakamata te ata bobendi nga na badeba mosusu ezangi tina nazali kuna te mobutu asa kufi esali 20 ans e atikali mikuwa me atikaki Congo atikaki Zaïre uni atikaki Zaïre na lokumu meme mindere bobayo bazalaki na poto bayebi ke leko wana Zaïrois azalaki na consideration bayo batambolaki na Afrique bayebaki ke Zaïrois azalaki na consideration et tina wana tozali koloba to botolo d'abord mabele ya bakoko na biso to botu to récupéré yango bongo soki toze na bambeba to na kuwela na nakati ya biso bana mboka bana ya famille to betene nakati etali biso moko me oyo ya lelo ata opasoli ngai mokongo na mbeli ngai na kokipe yo te soki yo ze moto yo zo wela pouvoir lokola nazo oka bamosu balobi to lia naino tika naino to tala tokei kuna po to zwa naino etusa alors ke yo kende kokosunga mopaya nazali kuna te bandeko na ngai lelo yo boye soki na zongeli na yebi na ye koyanola bino pona nini nazali kosunga Martin Fayulu. Raison pona ngai na sala ka likambo na okutu te oyo biso tosala ka ya ba resistant tosala ka yango na polele ezali cadre ezali ayebi po tosololi na ye pe tokosolola na ye na yebisi cadre oyo tozai kokende na yango pe na lingi ke baoyo baze kolanda biso baze na mboka
pe ba oyo ya bibe bandeko oyo bazali na kati ya ya ba réseau na biso kuna ezala na kote ya batu ya bilamba makasi ezala ba policier ezala ba étudiant ezala ba professeur ezala même ba politicien oyo bazali na kati ya réseau bazali kotuna position ezali nini yango na ekopesa bino position lelo tozali kosunga na sololi na na leki na ngai pe na ebisi tokosungana mais na condition oyo tina nini. Il faut na limbo la bino pour beaucoup to comprendre peto yokana na 2005 ngai na kutana ki na moine na ngai Jean-Pierre Bemba dans un palace parisien pour na ba élection na yebisa ki yeboye pe na lobela bino yango na lobi mon fils ozali très populaire à travers mboka. Parce que batu bazali ko tia espoir et pa ina yo po babima. Mais peuple azali na erreur. Mindere, oyo ya poto et pa yo fandi, bango basili ko zwa meko. To matato kita ba election tozo sala wana, resulta na yango bako maintenir kanambe. Po basi basali, alobe lingay, naze ko loba azali vivant, azali na poto, ayebi yango alobi papa ozali na raison. Po bato yo ya misomi nei awa na Paris otia kingai na contact na bango ba confirmer ngai que pona ba konji na bango ya politique ba lingi ko maintenir kanambe na yebi saki pe bango ondenge na yebi sayo soki ba meki ko détourner résultat ya vote ya peuple. Eh bien papa oyebi onga na zena ngo simalanga nazali na batu ya makambo ya moto makasi simanangai peuple pe simanangai et bien to kubetana na lobitala esika na kozila yo yango wana na condition wana tozala kibino yonso ba témoin vote salemi ndenge tolobaki Bemba alongi me babotoli ye résultat ya vote. Et le kouanande matoi ya biso baso et telemaki pona kozila solution de rechange plan B o ezalaki. Mais le ki a ju pression, ndenge a lobe la kibino, il a accepté l'inacceptable. Na 2011, rebelote. Biso to lobi bande koto bloqué bango parce que batikala kana position moko ba mindele nyoso bazalaki sima ya kanambe bazalaki bloqué ba élection et kokaka kozala na valeur te soki UDPS a mis engagé na ba élection te. C'était le blocage pour na bango. Seul l'UDPS son engagement na ba élection de et kokaka epesa ba mindele na ba lobby o ezalaki sima ya ba Rwandais possibilité que bah élection est comme valable. Délégation y a UDPS conduite par docteur Mpuila Bayaki Komonongai dans un hôtel na Yambaki Bango dans un hôtel ya banlieue parisienne. Na lobeli Bango maye na lobela ki Jean-Pierre Bemba. Bango to sa to zui na Bango échange pe na souka balobi vraiment kulutu ozali na raison. Ba biloko mingi olobi na biso tomoni yango clair ozali na raison. Tokei kopesa message na kulutu na yo. Pe bakendeki kosala rapport Mpuila azali na poto botu na ye. Basalela ki ye rapport. Me bino na ngai biso toyoka ki réponse na ye. Alobi d'accord me mbala oyo. Ba décideur kuna na poto o bango ba benga ba décideur ba lobby ba kopé sa ye ba nini résultat na ye ba kopé sa ye imperium soki alongi pe lokola la peuple mobimba ba joie ki engouement na ye bisi na bandeko oyo bazala ki d'accord te ya ba résistant na lobby bo kanga motema ndenge to sala ki pona Jean-Pierre lokola la papa ya lobby que ba décideur ba lobi na ye que ba kopé sa ye bo kende pe to sunga ye to sunga ki ye pe bo mona ki to sunga ki ye kole ka même ndenge to sunga ki Jean-Pierre. Mais tango résultat e bimi papa Etienne alonga ki mais ba yibeli ye na ba occupant rwandais o ba djena régime et occupation
naba midelo ba jesima na bango ba botoli imperium peuple atombokaki bande ko bomo bolandanga bien pona nini na lobby na djoko soutenir démarche ya Fayulu tango ba yibeli papa Etienne Tshisekedi vote na ye peuple atombokaki peuple a gangi et pa inaye na stade a lobby papa Tunisie, pesami so mot d'ordre tout ça là au Kwezaki na Tunisie. Bolanda qui réponse ya papa Etienne Tshisekedi a lobby bana nangai bozonga bokende kolala mpongi ya ba bébé. Suite to yebian. Yango na tango ekomaki na troisième fois. Le quoi va le waka jamais 203. Tango ekomi mbalo ya misato na 2018 e uti koleka. Na yebisi na ba résistant baso ba e ba sangani pe ba tambola kasi marangai na lubi mbala eye ikeleve mata kita toko soutenir toko sala lisusu concession te mbala yebo toko soutenir lisusu ata politicien moko ya opposition te pe to metena ki position ana jusqu'à la fin. Mingi balobi mendenge nini mbala liboso sala ki mbala yo mingi ko sala te. Tozala ki ferme. Excusez-moi na loba ki tolérance zéro. Maye toloba ki esalemi. Martin Fayulu alongi ba election. Plus de 60%. Église catholique a déployé ki ba observateur. Mais le col en dengue bino moko bomoni ba payao ya régime ya ba rwandais ba ye ko pona kaka mwana moko ya biso moko ya ba congolais po aya ko bikisa bango na kati ya libulu ba kende ko kwe ba pesi embongo ba pesi e pouvoir omoni eloko na lobi na ebandeli que différence yangai na bande konanga ebele ezali ba mosusu bazo potambango pona kowela pouvoir kowela mbongo kowela voiture kowela ba titre ngaza kuna te parce so koti na chema wana mboka ekufi toze na likama mosusu me bazwiye po andimi kobwaka mboka kotika nyonso pe ake na sima kosalisa bango esika ye ake kosalisa bango. Peuple atomboki. Ndenge atomboka ki na kaya Jean-Pierre Bemba, ndenge atomboka ki na kaya Papa Etienne Tshisekedi, peuple atomboki pe abelela ki pa ya Martin Fayulu. Mais na bobele li na ye peuple amataki déjà écran. Amati na cran moko. Peuple asengi lisusu te otika lisusu kende kotambola pona vérité des urnes. Tango Martin Fayulu azolo ba vérité des urnes ngana landa ki meeting na ena nani na place Saint-Thérèse peuple alobi pe sabiso mandoki tokende ko bunda pona bapaya po eleki trop c'est trop c'était ça déjà là une grande différence ça dit message oyo boye diaspora bandai ko tinde la peuple balobi ezolo ekate peuple ande a joie ki ango déjà peuple a opposé na Martin Fayulu contre vérité des urnes à l'obi pesa biso mandoki. Omoni bande konanga esika différence ezewana se et c'est là que ngai nazala ki ko observer Martin Fayulu. Et réaction ya Martin Fayulu et que seni na bande komi bale bazala ki na 2005 na pe na 2006. Martin Fayulu alobite que na nini na j'accepte l'inacceptable. Fo ba ye ki pe ko senge yembongo po andi mabino il n'a pas accepté l'inacceptable. Yami bale a tourné bango le doté alobite que bo kende kola la pongi ya ba bébé. Alobi na bango nga na zali d'accord, na zen na disposition na bino. Mais bino mo konde boze mondoki. Bien que réponse wana ezali naino complètement satisfaisante te, mais ezali ko kende dans la bonne direction. Ponanine, parce que loko ya liboso, o ya lobeli bango, atanga naza soda te,
Mais bino nde boze mondoki. Eze makambo oyo biso na kati ya résistance tozo lobe la peuple. Na bandi ko lobe la bino banda kala. Na lobi bande konangai bozila ba homme politique te. Bozila armée te. Bozila ba payate. Bruxelles te, Paris te, Londres te, Washington te. Bino mokonde bozali force oyo. Soki bo telemi, mindele ba ko telemi. Mindele bazo manipulé ba politiciens yonso. Tous les politiciens sont manipulés, sauf le peuple. Le peuple. Mindele a kokoka ko manipulé ete. Yangwana na lobaka na bino abi, bino de barrières. Na mikili yonso ya mokili ba neko nangai. Pe na histoire, to moni ke la esika ba dirigeant politique, ba leader politique, ba kweyaka. Peuple ye moko a telemaka. Soko okay, na Paris, au moins na place moko bati wana la Bastille. Bastille wana eze symbole e si koyo boye, peuple tangwa mona ki ke solution finale pona ko sauver mboka eze ye, a telema ki pona ko sauver mboka. Peuple kof, peuple français. Ndenge lo kwa Buganga ki bino moko Tunisie. Peuple tunisien a telema ki. Mon congé a zaka na Tunisie le kwa na zaka ami a ba français. Ba zaka ko soutenir ye. Mais tant que peuple a telemi, ba français va reculer. Ba français ba zaki ko soutenir o ya zaki na Burkina Faso. Tant que peuple a telemi, ba français va reculer. Ba américain ba zaki ko soutenir o ya zaki en Égypte. Tant que peuple a telemi, ba américain va reculer. Yango na na lobaka binonde. Boze bouclier. Donc oyo Martin Fayulu la lobby. Et y'a qu'on rejoindre, oyo to lobe la kabino, tango nyos. Y'a di boso y'a ngouan. Y'a mi bale a lobi, y'a zali pre a ko kende na bino ti e pay oyo bino boko linga a kende na bino. Na lobi e zali deja attitude positif. Positive. Mais na baki si boye, wane ze masolo to gosola na niveau na ye. Azali leader, peuple azakanami sauté. Leader de azakanami sauté na komona musika. Peuple akoye bisa leader, biso to lingito kende kuna. Alors leader alobi boye bin zelate landanga na ko conduire bino e pa yo yo bolingi bokenda. Peuple lelo alobi to lingi to sikola mboka na biso. Biso ba élite politique pe ba leader rôle na biso. Toza la miso pour na bino peuple pour na ko conduire bino et pa ibozali ko senge po buto to ka to kuka ko conduire bino talatino na lobi lelo na je ko soutenir démarche ya Martin Fayulu po Kabila luka ki asombaye Kabila luka ki pe a joyer a yakato yokana o joape to pe sape na yo mo igablo to pe sape na yo mo mbongo o joape nini lokola o ya kokoto o sunga Nini alliance ya bisona Félix Aboui. Auti ko sala ministre nini ba tourner na na poto. Ngai na landi epe de très près. Na yebi langage balbaka politique na langage réel. Mais na yebi que a résisté na ba pression ebele o ba sale lié pote akende ko rejoindre alliance ya Kanambe. Alliance o ya bazabulu o ya kanambe ya sali yena Félix Tshilombo. Aboi. Ba meki na nini États-Unis aboi. A yena poto aboi. A shika na alobi voilà. Awa, attitude o yoboye. Ezali yako sunga. So moto aze ko sunga. Totala kakaka ba defaut te. Mais politique ezala kako evolue. So ki moto aze ko evolue dans la bonne direction. Ngai na koti a maboko poto kende biso banso dans cette bonne direction. Dans le passé, biso yon soto kometa ba erreur. Mais nous devons maintenant encourager tous poto kende dans la bonne direction. Tango, na bwaka kimbela na kombo ya ba résistant. Po na koti ya ba meko sambo. Poto bima na kati ya kaka. Martin Fayulu était le seul homme politique congolais oyo a réagi sa ki ata na mwa ndambo moke. A boya ki a refusé ko zwa mbongo na ye ya parlementaire. Te edi ke eze e ko kite eze mwa mesure moke. Mais a ki deja positif. Et moi, non, parce que nous avons quelque chose de positif, il faut qu'on encourage. Mais les lois,
position na ye, démarche na ye, eze mosika, na lobite ke nyos eze parfait. Na lelo eze pote na ye, ako sa la critique na ye, devant binote, po critique na ye, loko la, toze deja na entretien, toko développer yango na ye, po, na bozindo. Po na koye bisa ye, po wana na koye akolobe la ye, ba defo na ye, ose ke nga na jo considere ba erreur, na koye akolobango liko na ngomba epe na binoba sote. Toko solo la yango biso na biso. Mais na jeko limbo la bino. Raison ni o nga na jeko encourager ye nango. Poto kende don a kende toujours dans cette bonne direction o ya jeko kenda na yango. Direction wane ze direction yo boye eko mema biso e pay peuple a jeko zila. To telema to binga na bapaya to récupérer mboka na biso. Talati no yungay na lobi de nini différence na ye e keseni na bao yo misusumi bale o yo bazalaki liboso na ye bao yo ba preceda ki ye bao bazalaki ko nini na 2005 pe na 2011 ba sukaki na zela me ye a telemi na note a zali ko continue na espoir o yo peuple a ti simana ye pona ko kende ti liboso. Yango wana na zeko kta na lobi, na kosuka na ye kaka wana te. Pon angayi, ezali kaka eze makambo teo, biso mi bale, fayu lumbanda selmo. Non, na zeko senge ye ke lelo yobwe, soko tali na kati ya klas politik, surtout au niveau ya nini ya diaspora, okokuta, ba, meme na kati ya mboka, ba yobwe, ba zali ko reziste na korupsyon. Ba corruption ya ba rwandais ba de ku kamata ba congolais nyonso koti ya bango na poche avec l'argent yango na lui motu lo kwa docteur Mukwege azali moto yo boye if moment e koki pour que ba to na nyonso tu ba koka to koka ko sangana esika moko ezala ezala dans la dynamique peuple aze ko senge e na bandi na fayulu ye moko. Pona ba raison o na uti ko pesa po ya zay lo ko la moto e boye peuple lelo a mi exprimé à plus de 60% pena yebi ke zay plus que ça parce que les koana ba région mosusu ba pona ki na noté c'est de plus de 70% ya peuple lelo ba zali derrière cette dynamique là. Donc motu lo ko docteur Mukwege o yo boye position na ye voix na ye pona oyo nyonso ya sali pona kubikisa ba mama na biso oyo ba détruire bango mais position na ye na prix Nobel ba pesa ki ye ezalaki une occasion oyo e brisé mur ya omerta ya silence oyo boye ya ba génocide oyo ezeko sali mepe na biso moment e komi pour que moto na moto a mema oyo ya ye par Honoré Nwanda aze na pare ya ba ya nini ya ba kompetanse na ye oyo Fayulu aze na ngote Fayulu aze na oyo Nwanda aze na ngote Nwanda na Fayulu ba aze na toutes les compétences du monde te ba mosusu bande ko ba mosusu banso motu na motu to il faut to mitia esika moko to longola nano nini matalito ya koluka ngai kaka le premier ngai le premier ba mosusu nyonso simano total a plutôt l'ensemble. Soki na lobi na pona docteur Mukwege na koki kota la moto lokwa Valentin Moubake. Position ya zali c'est l'un des leaders à l'intérieur où il a résisté na corruption. Vague ya corruption et wana pe position ya zui ba sollicitation a zwa ki a résisté a rejeté yango. Je ne dis pas que c'est le seul professeur Mathieu Kalele. Ngana landa kaye na ba prise de position aze na kati ya mboka aze ko zwa ba risque pona courage politique oyo aze ko exprimer yango pona ko talisa likama oyo ya ba mboka na biso eze ko encourir yango liko na ba paya. Mais soki to lobito élargir to koki ko tel ko suka simplement na ni noite bande ko ebele ba meneur d'opinion bazali e belé na katipe libanda Léon Moutoutou Paul Kaoumbo Odombo Robert Mbelo Kervin Maizo Moufonkol Tchiyoyo
Pasteur Dimanza, Patrick Chibango, professeur Yombi, professeur Yalengi. Bandeko bazali e bele ba to sengeli to sunga bango. Il faut ba ya to mitia e sika moko pour que to luka maintenant to ni zinga to sa lokola to zingi peuple to ze ko encadrer peuple pe to memaye motu na moto a porter voix na ye to mema peuple vers la saut final au ya soulèvement populaire. C'est le peuple, c'est la seule solution, la seule arme où vous pouvez mettre fin à la solution, à la situation. Il y a un lobby, c'est le moment. Le moment est coquille pour que Bissonion s'automitia et Sika Moko. Biso ba soto to longwanano ba banini ba critique ya mike ya koluka ba positionnement moto ya zali complet azalité mouvement ezali complet azalité organisation ezali parfaite azalité biso ba soto zena ba mbeba to zena ba défaut biso ba soto zena ba qualité moto na moto azena ba compétence o emosu so azena ngote to komi complété porto mitia et sika moko Tomi Sunga et Sika Moko, parce que arme oyoboye ba paya ba ko banga yango pe bazali ko banga yango ezali arme ya peuple. L'heure est venue. Yango wana na lobi biso na résistance. Tokomi tokotambola na Martin Fayulu soki alandi réellement vision penzela otozo ke ne yango wana na pesa ki bino lisese ya vision. Ne bandeli et pas ya nani Antoine de Saint-Exupéry ndenge aloba alobi soki koye bali kambo ezali kokende koloba aloba to ba explication koye bali kambo ezali et kote le na bongo pe et pe sa yo vision claire pour ne pas yo zai kokende oyo lelo bande konangai biso baso soki to telemi biso baso bandeko baso ba na tangi na ba mususu na tangi te ba koki bali mbisango kanisa te ke na tangi yote donc ba bwa ki ona mai me ba oye ba yebi ke ba zali ba résistant ba véritable résistant oye ba zali ko bunda pona mboka na bango et bien baso tomitia e shika moko mbela oyo ngai na komemela bino e pa ya Martin Fayulu yango wana pe mikolo miko mize to sirto ba to bandi masolo me mikolo miko ya toko kende na bozindo toko yoka na pour que bana baso ba ya basunga to sunga na dynamique totala problème ya lamuka etalinga ite parce que na kati ya lamuka na sina ebisabino kuna potopoto eze na kati soki bandeko ya lamuka ba mi bimisi na potopoto pote ba ya to koto na nzela yo to kobete la bango kaka maboko to fungoli maboko me lokola nano to moni clair na organisation ya lamuka te biso oyo na lobia weze ko concerner le Martin Fayulu en tant que candidat oyo peuple a telemaki sima na ye po a elikia na ye zaraki ke mbala oyo boye akobima pe a sukisa occupation me ndenge toyebisaka bango occupation ekosuka jamais na ba election occupation ekosuka kaka mokolo peuple ya kotelema lokola peuple ya français a telemaka lokola peuple ya tunisie a telemaki peuple ya égypte a telemaki peuple ya burkina faso a telemaki mokolo peuple ya congo a kotelema pona ko bengana bapaya oyo baye ko détruire mboka na biso pe ko simba mboka mokolo wana nde tokokoto na kati ya bosomi nzambe akosunga biso soki biso totelemi me soki totelemi te po yesu azaka koloba soko ze moboso na koloba telema tika mbeto na yo pe telema soki otelemi te nzambe akosove yo te il est temps que totelema bongo biso ba oto zeba kretien tokozwa puissance ya likolo pona kosikola mboka na biso que Dieu bénisse la République démocratique du Congo ingeta